Kongo mage pe simbote na balandi nyonso balandaka biso na motema na bango mobimba. Pona koluka koeba ba information nyonso ezali koleka na mokili mobimba. Lelo yango toye to sanga na lisusu na bino to mata na avion ya information ya mokolo ya lelo. Fongola magazine Oyo na Dubai esika président de la République Félix Antoine Tshisekedi azwa kibongo maloba na kati ya Global Business Forum esika atalisi ba capacité ya République démocratique du Congo pe a beti sete na likambo etali bongo ba relation na biso mibale na Dubai bolanda ba détail ya Thierry Kelekele. À l'occasion ya Global Business Forum Africa Oyo ezali moko ya ba événement ya makasi na Expo Dubai Dubaï 2020, wapi et pa item principal les alibongo connecter les esprits et construire le futur. Oye salemi du 13 au 14 octobre 2021 au Yokuna na Dubaï. Voyez que chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a eba kibongo ko interagir na oye taliba opportunité d'affaires na madame Rim Al-Ashni. Oye zalibongo ministre d'État émirati en charge ya coopération internationale pe directeur général ya Expo 2020. Nayango, tango azwaki maloba, Félix Tshisekedi, atalisi bongo rôle majeur, oyo République démocratique du Congo, et koki ko joué, na oye taliba échange international, yango et koki ko sala que Afrique ezala une référence du monde, pambate, à cause ya dimension continentale, ya RDC, accès naye na 9 pays limitrophes, potentiel hydroélectrique, ya likolo, deuxième plus grande réserve forestière après Amazonie, potentiel yaba mine pe hydrocarbures, sans qu'on compte 80 millions yaba terres arables. Yango etindi Félix Tshisekedi atalisa naba participant ya forum Oyoke. RDC ezali ko offrir ba plus grandes opportunités na oye taliba échange international. Bosi mbape boyeba ke Félix Tshisekedi azali ko senge ba échange ya makasi esalemaka entre les deux grands états pamba te yango eko contribue bongo na réveil ya Afrique mobimba. Afrique a besoin, en plus de réformes internes qu'elle a engagées, d'un contexte international propice à son éclosion et à son intégration au sein de l'économie globale. Désignation ya ba membre ya CENI pona likambo etali bongo be élection ya 2023 o ba congolais nyonso bazali kozela mbutu mbutu persista ki bongo na ngambo ya ba confession religieuse topé na ba papa ya molimo na ngambo ya assemblée nationale ba député nationaux basangana ki na kati ya commission paritaire ba kei bongo kotika rapport na bango prof Mbata topé honorable Mbata azwaki maloba pona compte ya commission paritaire. Bakenda ki kopé sa rapport oyo en main propre ya président Assemblée nationale Mbosoko Diampwanga commission mixte paritaire oyo bazali chargé ya ko examiner ba dossier individuel ya ba candidat membre ya CENI yango ezali nzoka nde conforme na nouvelle loi organique portant organisation pe fonctionnement ya commission électorale nationale indépendante ndenge ezalaki promulgué na mois ya juillet leki epai ya président ya République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi délégation oyo ezalaki conduite et pas ya honorable André Mbata Oyo azali bongo président ya commission bipai wapi apesi na speaker ya chambre basse rapport ya misala oyo eteli examen ya ba dossier individuel ya ba candidat membre ya CENI bosimba ke ba groupe parlementaire ya Front commun pour le Congo FCC na mkuse baboyaki kotinda ba délégué na bango pambate bazali kotelisa kozanga boyokani na bae bazali kokamba mboka na mitune eteli mapona mipo selon bango et kozala crédible ata soko mokete naboye FCC akomela ki Christophe Mbosoko Diampwanga président ya Assemblée nationale pona kotalisa ke akotinda ata délégué mokote
Oyo akoki ko représenter bango na commission paritaire oyo eko examiner ba candidature ya ba membres oyo esengeli ko constituer prochain bureau ya commission électorale nationale indépendante CENI na Mokuse esengeli boye ba que République démocratique du Congo ako organiser bongo ba élection na 2023 ezali koya et bongi penza ba réforme électorale pe mise en place ya nouveau bureau ya CENI. Toti kalakaka na ngambo ya Assemblée nationale sika président Mboso Kodia ayambaki bongo ambassadeur Zou Jing pona kobeta sete na likambo etali réchauffement coopératif ya ba parlement mibale RDC Pechine. Thierry Kelekele pona ba détail. Toujours actif pona ko répondre na devoir na ye ya ko servir mboka bwebake ezalinde awa na bureau na ye ya mosala o ezwami na palais du peuple bebi paiwapi président ya Assemblée nationale Christophe Mboso Kodia Mpwanga ayambi ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire ya Chine monsieur Zou Jing oyo wapi bayebaki bongo ko beta masolo ya ndenge na ndenge na yango sima ya masolo na bango bwebake na kobima na ye monsieur Zou Jing atalisi ke touti kobeta bongo masolo na oyetali ba relation entre les deux parlements donc ya Chine na ya République démocratique du Congo pe lisusu lisolo ya processus électoral ezangaki te alatina monsieur Zou Jing abakisi ke Chine en tant que partenaire stratégique ya RDC tozali ko soutenir ba effort nyonso ya dialogue inclusif et constructif entre ba congolais pe tozali ko telemela ba ingérence nyonso na ba affaires intérieures ya RDC bamba te esengeli kotika ba congolais ba régler ba problème na bango interne. En tout cas, ya boye ezali kotalisa toujours à quel niveau le speaker ya chambre basse ya parlement Christophe Mboso azali déterminé pour que na 2023 ba élection esalema comme prévu pe lisusu ezala toujours libre et transparente. Exeta 2020 à 2021, ba finaliste ya Kinshasa bazela ki yango loboko na motema awate bimi. Est-ce que ba explication za lisusu? Tozela funa. Tozela tiangu nyonso bimi. Thierry Kelekele pona ba détails. Enfin, après 24 heures, oyo wapi ba résultat ya examen d'état édition 2020-2021 et outaki koza la publié na district ya Moamba, pe na district ya Tiangu boyeba que depuis mokolo mercredi 13 octobre 2021 oyo Kinshasa mobimba ezali ya koningana na ndenga kosaka na te pamba te ba résultat nyonso ezali déjà disponible. Donc, mutu nyonso oyo azalaki candidat na exeta 2020-2021 na minute oyo ayebi déjà sort na ye ko landisama oya kendaki ko sala na classe. Regretter le comportement de l'état moni bango balobi bato ba sa tapage na libanda timo biso na kata lupango na biso soko ko filmo mo na lupango za bien no tiré to se pe na kata mais l'état ko panza biso to komine ti bato mawa tande na vandia eza tete vandika ne wana bo se pe la tebo ete eza la tete na komi bo la komi lokwa zo ba to vandika bo ya to zakile sengo na kata mpangu na bala bala te le reizma hata na ne sengo ba boika biso to se pe la to comprendre te ko ba lingi nini na kata lupangu to finite to tibe ba kele te to se pe na kata lupangu me ba tindi ba policier ba sa ba to ba menace est-ce que ça propre vraiment ya fato za potele biso makambo bo sepeli ezali malamu na ndenge bouti kozwa na exeta kasi likambo ezali kaka ke bozala pe capable ya ko défendre titre ya sika oyo bouti kozwa po réalité o tozali kokutana nango sur terrain ezali kosala na ngai na minu po niveau enseignement ezali ya kokita vraiment toluke lango kombo yokaneti o yaya ozo sepela nini dissertation na vani na kosele nini olobi nini dissertation na vani na kosele nini en tout cas tozali kopesa conseil na bana oyo bazali nanu sur le banc de l'école kotanga te kaka pozwa ba point ebele kasi tanga pour que un jour ozala pe utile à la société pamba te balobaka mieux vaut une tête bien faite qu'une tête bien pleine.
Pro-Congo Mage kita ki lelo nangambo ya tronso ipen gramali ke sika population wana azali ko souffrir kota late. Nze la wana ezali penza ya ko beba makasi biso tokoti kate kaka kobele la OVD. Ta la likambo abande kwa ngambo o. Toko futa ba vinet lolenge nini ezali motuna ba chofa ya gramali ipen bazali komituna. Ezali kolanisama eta mabe ya nzela basale laka. Tozali na komini yangalema, precisement na niveau ya bare ko banda ipeko kino kokoma gramalik. Nzela ebebi makasi. Na koyoka bakumbi koloba, ba gouvernement nyon sele kana mboka ko banda epoke ya Mobutu kino kokoma na Rais Kabila. Batika la ata mokolomo kote ko sala quelque chose po na bango. Alors que nzela ebebi makasi, bota la bino moko nenge nini bakoma konyo koma po na koleka na esika oyo. Komo na lolenge mitu kaizali kokufa bango mikolo nyon son esika oyo. Babele li bakondi baluke la bango solution. Bakondi ya leta tika totuna atako tuna. Ezali kosenga nini ponzela oyo elata lele ya sika. Atuka ezali kitoko ata mokete. Komona makambu o ezali kosalema awa kakapona itama be ya nzela oyo. Eko zala malamu mingi. Soki bolukeli yango solution. Avanson selman. Polobi. Eko le kalelo. Tokei bongo na ngambo ya Kimbanseke sika population azali kolela na likambo etali nzela oye memaka na cimetière ya Kimbanseke ti dokolo. Bota la ndenge za ya kobeba toko tika la kaka kobeta sete na OVD po yende toyebi mokonza kobongisa banzela. Likambo etali delabrement ya banzela ya Kinshasa toyebi te tolo bali susu nini. Po on dire nyonso ezalaka kaka na projet ata to beleli bakondi ya OVD. Soki balobaki ke projet ya kosala nzela na bino kozala na 2000 wolo wolo. Ti yangwe kokoka nde basali bon to rappeler bango kaka ke nzela oyo ewuta kolongwa cimetière ya Kimbanseke ti na dokolo en tout cas ezali na eta moko ya mabe makasi. Bino moko botala model yekomi mabulu mai poto poto kutu kolobate awa mutuka avant elekana. Il faut e bunda bitumba na poto poto oyo misusu kutu elobi to plonge kaka choix ezate nzela mususu ya kolekana ezate kaka oyo to bwa ki misukuna totala batu ya pusu e baka songo babundi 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 na poto poto ti bazalaki kaka obligé ya kokota na mai oyo ba izaje ya nzela tangu kaka ba moni kamera babeleli pro Congo mag toloba. Angele baby makasi nande pe ba bongse ki balabala ati su ba tio awa angele baby donc moi eto lekezate to komika ko kanga manangela donc moi ezate biso ndo zabo eto sala souffrance pena makasi na nzela oyo parce que compagnie ba sobe ba coréen sobe ba chinois ba yiko sala ba tio ya mai ba lekisi ba tio ya mai ko banda banda cimetière kuti kunela dokolo do ba buku susu nzela susu nyoso siko ande to zabo na ndenge mvule zo beta boye donc moi yiko to ezate ovede to mona ka ya kaka wa ya sala ka ba sondage. Azoaka mamero si pas filmer so pas ça la ni to comprendre raté donc en tout cas pena to ça pena kimiate même ta livraison ba bilo pour la camion ko ta ti ba ko to livrer biso ba biloko donc to ça ra na kokoso yango pena donc to se na pena la l'état la biso pena atel la biso li ka mwanzela to pena la passe pena makati pena o za ba mvule ba ndeni a o ba mvule ça la même sous 2 jours zo beto so katate donc c'est la photo pe ba mbisi wa do to yebisi to zali ko beta cet état union son ali kambo tali courage ba ka niveau. Pambate, yangonde ezali cause principale ya kobuka na banzela awa na ville ya Kinshasa alors que bakondi ya OVD bobanda kanano na ba cause to bandi ke yango eko ya léger binotage bino pe population botika kako bwaka bosoto na baka niveau tala sikoyo banani bazali kolela kaka binotsi bozwa mayele. Procès chez Béa, la voix de son voix, P, chauffeur Naye Bazana, etikalaki na mitu ya Kongole, loko la suspense pour na koluka koeba, nani penza abomaye, na ngambo ya procès, le kaki mokolo ya lobi, ba vérité ya somo, ebimikuna, boye bate, atali si te bazora kaka $50, pote, ba kene na kosala makamonyo sweleka.
Bino moko bolanda préveni Jacques Mugabo ba vérité bimisi. Ba révélation eza ko continue ko bimase ko bimase li wa yache beyana bazana bipai wapi policier oyo bozali komona kombo na ye Jacques Mugabo a reconnaître participation na ye na crime oyo. Déclaration ya Jacques Mugabo et Salema na audience ya mukolo ya mercredi 13 octobre wapi epai a reconnaître ko boma ba défenseur ya droit de l'homme oyo mibale yango ezalaki nzoka nde na lisungi ya ba membre mususu ya commando oyo ezalaki dirigé epai ya Christian Kenga Kenga mwana mobali oyo abudaki ba juge na procès eleki. Policier oyo a détaillé le lenge nini tour à tour Fidel Bazana pe Floribert Chebeya bazalaki maîtrisé bakangaki bango maboko na mukongo nzoka nde batchaka bango mitu na sachet pona ko etouffer bango kutu munoko na bango ezalaka scotché. Jacques Mugabo a beti lisusu lisolo boyoka ndenge nini babimaki na inspection générale ya la police na cortège ti na mitende wapi epai bakendaki kokunda nzoto ya Fidel Bazana pe na bozongi na bango nde sundola ki nzoto ya Chebe ya na voiture ya ONG ya la voix des sans voix na nzela abakisi pe pona koloba ndenge nini ba maska ki sen oyo na kotia ba préservatif ba mèche ba souki na manzaka pe bakitisa ki ye pantalon ti na genou pona mission oyo. Jacques Mugabo alobi ke ye na ba collègue na ye ba futaka bango $50 ya pamba e abakisi pona koloba lisusu ke abatamaka na résidence ya John Numbi kuna na Lubumbashi ndenge kaka balobaka ata soko butu e yindi le lenge nini suka suka tongo ekotana. A titre de rappel, assassinat ya ba défenseur ya droit de l'homme oyo Floribert Chebe ya pe Fidel Bazana e le kanaka na mois de juin ya 2010 pe mikolo nyonso ba révélation eza ko bima se ko bima nani penza abomaka bango. Koka moi. Na komini ya Ngiringiri Khartoum pe elenge sa population azali ko yela bongo salite komeli bango ti liboso andako me biso to ebite kin bopeto ezali bongo population yo moko bopeto okoki komanda te koma nini likambo ya bosoto na ville province ya Kinshasa malgré Kinshasa bopeto kasi eno ya molonga na dossier oyo ezali kaka komona na te ndakisa tozali na komini ya Ngiringiri entre direction elenge sa na Khartoum botala bino moko modèle bosoto etondi awa neti kaka tozali na usine ya plastika plastique nde plastique ezala na nzela na mapangu kino na bakanivo na koyoka population koloba nyonso oyo ezali mpona kozanga kokire bakanivo nde na lolenge oyo nde soki mvula enoki bosoto nyonso eutaka likolo ya makala eyaka kofandela bango na mapangu tala ntina bazali kotuna soki Kinshasa bopeto ezali kaka mpona bakomini mosusu kasi bango te bakonzi botala biso place tala place nyonso ndenge ezobeba boye mbula soki beti mai ezobima ti na prince mwaya koleka ezozala te donc soki sawa ote bobongisi te makambo mosusu ekosalama na mboka oyo eza te bino nde moto apesi bino bachance mpo bosunga biso mbula nde moto azomema basalite wana soki amemi basalite eye ekoti na kati ya terase terase ekola bazo kosala fale prince kababuka babuka te yango mona makambo nyonso ezobeba bongo salite salite ata tozoleka boye tozoleka na kati nde ya mai mwana yo tokodinda pe me tozoleka na badifficulté donc mpo bima biso si tozombula ebe tobima fok ebalukela kuna etandiske yo oza nuka keke pama ifok eluka obaluka boye oleka te donc ce n'est pas bien bakondi batana makambo oyo eza propriété ezalaka la ville te ezala bapona bisika te fo balandela biso bourgmestre pe ya ngingi fo aluka mwa solution ya awa parce que tout ça vient bien te salité les qui solo pas biso a moyen te ba salité a des ordres par ci par là ceux qui mboule beti awa tu vivra bien te ba mai côté la biso tina banda ku tout ça bana ba bébé ba kondina biso ba lekaka chaque fois tout moment ba mona ka me ba luba rien a toi la bana ba bébé ceux qui mboule beti côté ni on se tout tambou la raté tout tambou la raté mai côté biso na ba santé na ba foule côté biso tina nda ku papa côté la biso makambu oyo penza ezali kosenga tirage ya malonga esalemana ngambu oyo
pas population à l'ongana monyo koli ya bosoto na boende coordination ki ntsa bopeto bana ngirengir balobi opération na bino na ngam na bango ezali vraiment ma papa avançons seulement polobi ekole kalelo. Honorable Jean-Marie Lukula si azali ko continue bongo na mission na ye ya kosilisa délinquance o ezali bongo ko lata ba jeune pe bimela mela surtout ya drogue bombe pe atali si na ba congolais nyonso te kalate kalate inauguration ya immeuble oyo bozali komona G24 oyo ekozala bongo awa. À très bientôt ekozala bongo inauguré bijou ya bâtiment oyo bozali komona boye ezalinde initiative ya l'homme qui a la passion patriotique pe ami kotisa na vision ya chef de l'état Félix Tshisekedi bona ko déboulonner la délinquance na vie ya bilenge ya mboka. Honorable Jean-Marie Lukula si bakisela ye double brassard eba ke ndaku oyo ezali bongo siège social ya ONG G24 pe eko sangisa ba service belé et belé oye ko sunga ba jeune ya Kinshasa lokola assurance maladie universelle, brigade ya protection de l'enfance, service social et d'insertion natina ya ko accompagner ba membre ya G24 pe lisusu service ya ko telemela phénomène bombé oye ezali ko détruire jeunesse ya mboka yango ezali priorité pona e ya dema 40 ans de pouvoir Jean-Marie Lukulasi boyende zalaka un homme social ezali nde oyo akabola kamuke azali nango na petit peuple kasi ezate ke yo ya yo ki papa social ozelaka kaka na moment ya ba campagne électorale po oyaka kokosa population na ba polo na ba 5000 francs angaye. Honorable Jean-Marie Lukulasi, oumela na ngwende na yo po ozali penza exemple à suivre. Yabo e penza e kosala e loko. Doit déterminer bato ba te ka bombe to kona na bango ti na suka. Kin la belle auto e baka kala to koki ko zongi se yango soki kaka kongolais moko na moko asangani. Pote to sala yango boye bate na butu nyonso na kati ya Kinshasa misala ya kinbopeto ezali bongo ko salema na ordre tope na mot d'ordre ya gouverneur de la ville Chantini Ngobila bolanda bino moko mondele a changé je gouverneur ya ville ya Kinshasa Chantini Ngobila mbaka a comprendre que avant vision na ye ya kinbopeto esimba e sengeli azwa idéologie ya mikili ya poto oyo ba kombo la kakaka ba balabala na butu c'est-à-dire soki bato nyonso ba koti mbilinga mbilinga esili nde ba koki kozwa ta ya kopeto la ba balabala surtout ke na Kinshasa ndenge bato baleka ka ebele e sengeli na ngo kaka elanda idéologie oyo talatina bato oyo ba mesana kozonga butu butu bazali ko marqué basi mibali balati ba choisi bleu bazali ko kombo la babalabala mingi mingi ba route principale sima ya kopeto la Kinshasa nde bayaka awa pona ko tumba ba salite nyonso yango e ko sala ke éviter ba foule et telema segi tuzomola musale zo sala maboya en tout cas c'est propre pour tout la mukala tongo boye to kuti deja musala ba komboli propre partout. En tout cas, qui nous peut être et qui donc, tout ce qui est continué, tout ce qui nous peut en tout cas, qui est en avant, pour nous dégré de ça, mais là, en tout cas, ils ont bien. Pour tout le monde, déjà qui est venu par-ci, par-là, tout le monde, déjà qui est propriété côté, de ma ramener ce qu'on posé, place aux agis salité, ou la moukala tombe moni salité, zate, nous tout balongoli, en tout cas, qui nous peut en avant. Donc, pour soutenir la Roma Kassi, Moussala et Salama Makassi, boye bien. Kinshasa bani robonga au moni que epesi c'est bon ba kinwa Kinshasa eza ya biso au moni ne tozo sa musala na butu boye na déjà na 3h du matin 2h30 awa bopeto ekokota awa na magasin kitambo ozwa ibete ke batu ba vivaka donc propriété ti na bakati ozo mona yo moko déjà ndenge batu bazo sala bazo tumba bazo komba déjà à 5h30
moto ya yamba le quand même na 4 heures déjà au komona déjà babandi ko bwa ka ba papier. Donc biso to sengara kaka na population chaque fois Kinshasa eza mwana na biso to batela ka mwana na biso malamu. Olé à Kouboua, kaka boua, kaka ba papier, ba milangi, ba sachet, par-ci, par-là, ezo bébé, c'est la biso mwana. To luka vraiment, to entretenir Kinshasa, o eza mwana na biso. En tout cas, malembe, Kinshasa, ezali koko mabopeto, to ko senga na gouverneur Gentil Ngobila, améliorer condition ya ba travailleurs, o yo ba kombo la kanabutu, pamba te bazalaka exposé na insécurité, Pebi sika ya ko vande za lakate, surtout a ko kipe ko bakisa. Ba materiel ya nouvelle technologie, oye ko singa lango ke batuba za le bele bele te, moutouka yango moko za ko kombo la peza ko bwaka mai. Yango ko sala ke, Kinshasa elata lisusu langi nango ya kala ya kin label, surtout mingi, na lisungi ya population kinoise, ya ko akompanye li kanisi oye ya kini bo peto, pamba te zali benefik pou na bien-être na bino nyonso, c'est-à-dire environnement ezalaka toujours propre. Page rose ya mokolo ya lelo elali bongo na Jean-Marie Kasamba, wazali président ya UNPC Kinshasa, PDG ya Télé 50 to bwakili sou page rose pona influenceuse Peniel oyo azalaka bongo na ngambo ya compte Instagram oyo na makape bolanda. Voilà, aujourd'hui c'est l'anniversaire de Peniel. Ma chance, elle a garde à vue et ça passe déjà parce que aza sujet américain. Donc on ne peut rien, c'est son anniversaire. On la traite bien à Kinshasa, donc tout le monde peut déjà s'apaiser. Je suis avec elle, n'est-ce pas, Peniel? Voilà, elle est bien. Aujourd'hui, c'est son anniversaire. Continuez déjà à la souhaiter de joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Peniel. Oui, elle se porte bien. On a échangé avec elle, on a vraiment parlé et elle se porte bien. Donc, j'espère que tout le monde peut se calmer déjà à ses nerfs. Et toutes les personnes qui aiment bien faire des fake news, arrêter avec des fake news. Peniel, elle est là, elle est congolaise au-delà de tout. Et elle a répondu en fait à ce qui se passe au Balobara, que ceux qui vont interpeller. Premièrement, il faut d'abord répondre à ma question, et puis après, voilà. Donc, la plus grande personne, au pseudo Lucas, Milomo Boyebi. Tokomi na suka pona mokolo ya lelo tokei ko atterrir ensemble nabino na kati ya avion ya information mokolo ya lelo bozala ki ebele yango to pesi bino merci po fidélité de bo pesi na po Congo Mag équipe rédactionnelle mobimba ya biso bango pe bazali kozongisela bino matondo na matondo po toko continue toujours ko sala mosala ndenge bino bolingi to salela bino ya ko pesa ka bino ba information en temps réel, pe na bo solo. Awa, moussalande.